Mbote na bino bandeko, eza na bino mama Harriet Kilungu Shembo TV. Nakoti lisusu awa mpona na tele realite nabuka mwa pondu na ngai mpo nalamba pondu ya libondo. Nalona na bapondu na ngai matembele eh, bandeko e eh. Matembele yango eboti mpenza evimbi e eh. Eh, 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 eh. Ah, biso toza na ntango elanga ntango tokokoma na malili okauka nyonso baya matembelo yango nde na prefera na ngai ata kolona na bapo awa awa boye bomoni ekomo change couleur mpo na moi ekomo moi eza makasi wana soki moi esili ekauki nango baya mwasi naprofitaka kaka ntango ya moi awa me eh, matembele nde esepelisi ngai eh. Naloni te mais tala ndenge evimbi oyo nakolamba yango lobi. Oyo fo nalamba yango lobi. Nabuka na ata mwa pondu. Nasala ata mwa pondu ya libondo natya ata mwa mbisi na kati na loso ya pembe to nasala pondu ya lumaimai nasala nini oyo baya mwasi eh, mwa makayabu mobwe nasalaki eh. Boseka nga te, koseka nga te, toza komeka me kolia makaki eza makayabu, eza mbisi moko ezala lokola thomson. Mama nga mpe napasolaki yango kaka boye, nabitika nabeta yango makayabu nakoka kolia. Eh, baya mwasi bokota kaka bomi abone epa mama Henriette Kibumbu Shembo. Masolo eza kitoko, masolo eza kitoko. Nabukabuka mapondu, nabuka yango modele nini o oh? Nabuka yango modele nini baya mwasi ya moko moko to kaka ya nzete eh, ndenge nakobuka yango te, ndenge nakobuka yango te na bando ya mike na po ya moke oyo nazobuka baya mwasi. Naobuka pondu, naobuka yango na moko moko mpo nalingi kaka banzete na ngai etikala yango milai. Ero nakobuka ezali natopesa banzete na ngai. Eh, boye mpe kolekisela nga ere eh, mwasi tika nabuka yango kaka na boye nde babukaka na mboka na Congo. Eh, eh, baya mwasi ye omoi nde tozobuka yango, tobuka na kolakisa bino kaka ndenge ya nabuki pondu na ngai. Wapi kantine, kantine ya kotya nabwakaka yango awa. Yango wana bozomona nde nazobuka baya mwasi. Bomi abonne par Harriet Kilumbu Shembo TV. Bomi abonne par Harriet. Bomoi nde nzete eza molai. Nazwi mpenza na buki Belinda Benze. Tala e. Tala pondu yango oyo e. Natyango na kati ya kantine kuna. Ozomona yango Belinda Benz. Bomi abonne par Belinda Benz. Bokuta masumu kitoko. Soutenez-nous please. Bokota na groupe wana. Soutenez-nous please. Tomi soutenir biso moko. Tomi soutenir Belinda Benz yaya na obuka pondu moye mpe natindela yo. Eza te. Natyaka na kantine na ngawa oyo nazobuka. Omoni, omoni nasimbi na loboko. Eyai pondu nga mpe nazolia lokola na Congo mama. Totyaka na kantine wana. Ozobuka nakende obuka su ya po oyo e oyo e ya rete buka buka yango omoi nde nazobuka oye ya rete buka lisusu na oyo mama e libondo yango ekoleka mbala nalamba libondo baabone na nga bolinga nalamba yango modele nalamba libondo mosusu mpe yango oyo e bokota na soutenir bato nyonso ya youtube bokota tomisoutenir. Belinda mwena atindelo pondu ya bilanga eza te ndeko na nga Belinda Benz. Eh, bokotakota bomi abone epa Harriet Kilumbu Shembo. Bomoni ngai natondisi kanti te mama, banegligeaka mosala te, mosala nyonso eza mosala. Mama moye mpe nalona eza te, so naloni banzete ekobota nango te mpo tokomi bomoi ndenge ezalaki mikuse. Bozala nalakisa bino na buki Pondu yango wana nabuki, pondu yango oyo naza loboko moko moyen alakisa bino eza te. Yango oyo nabuki, yango oyo nabuki, baya mwasi bokotakota, nabwaki yango na kati ya kantine kuna, ozomona yango, yango wana na kati ya kanti kuna. Tolamba mwa pondu ya lumaimai, bolingi tolamba yango ndenge nini? Pondu na ngai yango wana, okota matembele oyo, matembele oyo naolia yango lobi. Pondu naosango na pokwa bino mobiki pondu ya bilanga mpe baliaka yango esilaka noki. Matembele bomoi ndenge evimbi, bomoi ndenge ebimi ti kote kuna. Lobi kaka bokotakota, bomiabone Paris Kilungu Shelo TV. Masolo eza oyo ezaka tele réalité moko ya mwa bilanga nde nazobuka, nasala yango libondo to nabeta yango lumaima ya baluba. Nasi na buku omende baziteke mokuse pondu na biso yango oyo na kantine awa, nakende kolamba, nasala yango. Bomiabone ba.